Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Me permet également qu'il n'y ait pas d'incident, d'accident pendant tout notre parcours. Nous te remettons ainsi toutes choses, soit notre Dieu qui nous guide, soit notre Dieu qui nous protège, mais soit également notre Dieu qui nous donne la joie et la paix. Seigneur, encore une fois, je te prie que tu couvres cette sortie, cette descente sur terrain de réussite. Merci beaucoup. Kende na oko tia lafu na eza kuna. Yo masango te baka. Voilà, là, voilà. Eza na nini na bino, logo na bino? Faut reculer un peu. Comment est-ce que. Nous disons la population de Lingwala de pouvoir gérer le paix des biens qu'on a amené ici, à mon père de famille. Nous, nous avons réceptionné. À notre tour, nous allons redistribuer dans les quartiers. Alors, chaque quartier aura une partie des biens qui est ici pour pouvoir mettre ça au profit de la population et de Lingwala en particulier. À vous, pasteur, nous vous remercions et nous vous demandons de continuer à être à l'écoute, en contact avec la population. Il y a encore beaucoup de besoins que vous pouvez prendre en compte. Il y a encore beaucoup de choses. Il y a les campagnes de sensibilisation. Je vous demanderai de pouvoir songer à sensibiliser, puisque quand on chante, on peut mieux sensibiliser par rapport aux médias. Voilà. Donc, kuna. Lokola oyo eza. Nombre tokitaki kuna. Eh. Te baoke kalembelembe ya boso mais selembao da baboma yango. Partout. Oyela boya. Comme vous pouvez le savoir, nous passons une période très difficile. Alors nous avions l'esprit en train de sortir de la fondation Bangalai. Nous avions vraiment à cœur de pouvoir assister nos frères dans de justice nucléaire. Mais ça reste exposé. Nous pouvons également voir les enfants avec les centres hospitaliers. Alors nous sommes pasteurs. D'abord nous applaudissons pour le geste. Merci beaucoup. Une fois de plus. Nous, nous sommes la municipalité de Kinshasa. Nous encourageons ces gestes. Parce que là, vous répondez à point nommé à l'appel à la solidarité nationale lancé par le chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Et le coronavirus, c'est quelque chose ou c'est une pandémie qui n'est pas, qui n'est plus un secret de polichinelle. C'est connu de tout le monde. Et les gestes pareils valent leur pesant d'or. Nous sommes très très contents de vous recevoir ici dans la commune de Kinshasa et nous serons toujours à vos côtés pour vous accompagner, surtout que vous avez laissé entendre dans un proche avenir, il y aura un bâtisse, une église que vous allez construire ici dans notre commune. Merci beaucoup. Et au nom de toutes les Quinoises et tous les Quinois habitants de la commune de Kinshasa, nous ne pouvons que vous encourager à faire davantage parce qu'on a besoin de vous. On a besoin de vous. Merci, je peux voir, c'est... Distanciation sociale, s'il vous plaît. Même les choses à la Tu n'en as pas, je pense, Mehdi. Jamais. Je suis les dieux. Merci, après avoir fait ça, je suis content de poubelle. Il y a nos poubelles ici. Distanciation sociale, s'il vous plaît. Ok, ça va. Quoi? Ça va? Eh, bana kuna zwa mwana na moke liboso ya ndako. Kocha wana. Oyo komi na kini masapaka eh. Chef, 1 mètre Tumbishe Nzambi akuimanyika kudi kunji dia mu ditanda. Ah. Bakunkandika kwaka. Sakana nango te. Nazalaki na mposa namonaka mama nana boye ndeko. Alors, hein? Continue, continue. Alors, tozawa lelo d'abord topesi Nzambe merci, Nzambe oyo apermettre que mokolo ya lelo ezala possible. Topesa mbo merci également na ba responsable ya centre oyo. Namoni mama Nana, mon ami, namoni mama Nana, namoni mpe bamama mosusu bazo accompagne ye. Alors biso toye lelo na cadre ya fondation Mike Kalambay, mais tosangani na département ya social ya église na biso dans sa présence ministries. Tozwaki likanisi, tolobi toya tovisite mpe bandeko na biso vivant avec handicap. Lelo bokono ya coronavirus ezoravage mabota e paralyse bafamille. Ozala contaminé, ozala atteint na yango, ozala atteint na yango te, tout le monde est paralysé. Misala eza lisusu te, alors que toyebi ke ebele mpe kati na biso bamama mpe batekaka mpe mpo balesa mpe mwa balesa bafamille, balesa mabota. Donc eza situation moko ekomeli biso, esemble koparalyse presque biso nyonso. Alors nde boye tozwi likanisi, tolobi tokabola mpe moke oyo toza na yango na bandeko na biso vivant avec handicap. Eza mbala liboso nakoma awa, nde boye toye korépondre d'abord na mission oyo Nkolo apesi biso. Bible elobi eyamba ya solo eza oyo ekabolaka na baye baza na pasi, baye bazangi. Elingi koloba te ke toza na bamillion te, toye kaka topose geste ya motema mpo tobikisa ta libota moko. Eloko mosusu ezotouche biso, c'est que toconstate que toza mpe ntina bana awa. On se dit soki baparent bakoki koteka te, soki baparent bakokende misala te, kosala ata misala na bango ya maboko te, bana oyo bakosuka ndenge nini? Ndeko moko azali koloba koconfine bato oyo bazangi eloko ya kolia eza lokola ozodiembika bango. Nde boye toyaki awa. Tomemi basaki ya semoule, ya fufu, toza na baloso, toza na madesu, toza na sukali, toza na basavon, toza na mafuta e permettre bamama bolamba, bana oyo balia. Nini mosusu? Tomemeli bino mpe mai ya sukali, c'est-à-dire bajus, mai ezali, mais aussi toza na baboîte ya conserve, basardine, toza na baexeter. Bokabolela biso mpe bana oyo babiscuit, toza mpe na babiscuit ya mpo na bana, mais toza mpe na badésinfectant, surtout na période oyo. Il faut mpenza que tokabola yango ata misato misato, 5 5 5 5 na mutu, pour que ozanga désinfectant te. Otamboli moke, otiango na maboko, obimi moke, otamboli, otiango na maboko. Très très important, bamama na ngai. Toye mpe na balave-main, bacantine ya biso kosokolaka régulièrement maboko. Il faut bondima mpenza que tosokolaka régulièrement maboko, ekoépargne biso na barisque ebele ya bacontamination. Tala likanisi toyaki na yango, raison ememi biso awa na moi ya lelo. Bamama na ngai, bana, Nzambe ya lola apambola bino. Nzambe oyo atie biso makanisi oyo akopesa biso susu baoccasion ya biso komonana. Mon ami, bouge un peu. Au-delà ya badésinfectant, ya balave-main, mama Nana, ah, heureusement namoni bino boza na bamasque. Totambolaki na bacache-nez oyo boyebi bino moko ke kolata yango, port nango na Kinshasa, atoloba awa ekomi obligatoire. Maloba mama Nana, maloba mama Nana. Ma makasi mpo na komona banda tobandi maladi oyo, moto ya liboso, mosali na Nzambe, akanisa biso, aya kopesa biso biloko ya kolia. Nzambe abomba yo, amona yo, misala na yo ekende liboso, ezala polele. Soki ozalaki ata mibale, misato, mine, malamu na kati na mboka oyo. Bapasteur boza ebele, bakonzi baza ebele, mais ata mokonzi moko tasala eloko tato asali. Ye moko mokonzi ya mboka azobakisa kaka bajour, un mois, 2 mois. Ayebi te ke bandika mpe basalaka te, baliaka ndenge nini, babikaka ndenge nini. Atala mpe biso na nsima, akotisela biso conteneur na bacentre, akotisa babiloko na bacentre ya kobakisa makambo mikolo mpona maladi. Eza problème te, mais tala bato basalaka te, bakokende wapi? Tokokende wapi? Tokokende place, tokobima wapi? Tozobima te, tokufi na bandako na banzala. Soki azotala biso, bakonzi mosusu bakoti na bacentre te, bokomona chaque mois babanda okunda bandika mpe mpo na banzala, maladi te, banzala. Bazala ata mibale, misato na eloko pasteur asali, ezala lokwaki afongoli bango nzela, bango nyonso balanda ye, mpo te biso tozwa moyen ya kolia. En tout cas, nayeba kutu te ndenge nakoki koexpliquer esengo oyo, mais lokola biso nyonso tozali bampate ya Nzambe, ye mokengeli na mpate aye kotala biso mpe alakisi solo ete azali mokengeli ya mpata, mpo biso toza bandika mpe bato mingi bakipaka biso te. Mais ye, tant que mosali na Nzambe, akanisi ke non, toza na bato oyo bato bakoma kobenga biso barejetés, mais ye aye kolokuta biso. Sikoyo atomboli biso, tokozanga susu eloko ya kolia te. Oui, toza na bato misusu mpe baaidaka biso moke moke, mais oyo ye asali, vraiment alakisi aza mosali na Nzambe. Topesi ye kaka merci. Nzambe afongolela ye baporte, afongola baporte mosusu mpe akanisela baninga mosusu. Biso tozwi, mais toza na bato mosusu mpe baza na posa kaka bazwa mpe lokola bongo. Alors Nzambe afongolela ye, afongola, abakisa minene mpo akoka kosala lisusu makasi. Yesu kati na nga akomisanga. Pasola, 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 pasola. Yembaka kuna otala ngai. Kijana, kijana, kijana. Shadrach, sala ndio kosala. Bali ndio kosala. Yango wana bela mima. Toboyaki makambo ya bamalade parce que bamalade bayebisi biso que il faut tokipe bango directement à part si nous être fait na bapersonnel soignant oyo toye mpe kovisite, mais les malades, nous avons conditionné et c'est quand même assez suffisant. C'est conditionné dans des trucs pour que bazwa, voilà, likambo oyo ya bafacture, totiaki yango bainsolvable, totiaki yango na bacalcul na biso. Donc quand on a appris que le gouvernement allait prendre la charge d'yango, tout semblait kostopper yango nanu moke. Non, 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 c'est pas que eloko te. Nous avons les chefs oyo aza na respect makasi ya liloba, c'est-à-dire c'est pas un problème. Ok, mais là, ça se fait déjà partout ailleurs, ça va, pas de problème. Alors quant aux insolvables, énumérer quelques-uns eza bato mingi te. Nous revenons la semaine prochaine, toute la coordination, tout ce qu'on va faire. Tocalcule yango. Toza mingi te, papa. Entendu que le gouvernement allait s'en occuper. Bosunga biso mpe, tozomona pasi na maladi kutu biso moko na bafièvre na biso moko. Il faut tokuta yo soit na place na yo oza ya malamu. Merci, papa. Tokuta na place na yo te, ne nous attendez pas dans le... Voilà. Nous sommes la fondation Mike Kalambayi. Nous venons aussi tout simplement avec cette pandémie qui est en train de ravager les familles à travers le monde, à Kinshasa. Pardon? Vous avez soufflé quelque chose, vous avez dit quoi? Nous avons du gel désinfectant, nous avons du savon, nous avons quelques seaux, lave-mains, tout ça. Mais également, nous avons pensé quand même faire conditionner ça comme ça dans des paquets pour pouvoir. Donc voilà la raison qui nous amène chez nous aujourd'hui à Kalembele. Merci. Le reste, ça reste là-bas un peu du jus, savon, de du savon, 2, 3. Non, il y a encore du jus et il y a de l'eau. Nous avons nos lave-mains là-bas. Ça, c'est pratiquement le même produit, plusieurs autres produits un peu diversifiés, de produits de première nécessité, bien sûr, conditionnés déjà dans ce sachet pour pouvoir remettre chaque malade, pour pouvoir s'en occuper. Dedans, il y a, nous avons, combien de kilos, de kilos? Nous avons du sucre, nous avons le riz, nous avons quoi encore? Le riz, il y a l'haricot, il y a le spaghetti, nous avons du savon, un peu de lait. C'est la pédiatrie. Ça, c'est à l'administration, ça s'en occuper parce que. Ça, c'est à l'administration, ça s'en occuper parce que ça nous a échappé, on n'a pas pu conditionner. Pour qu'il n'y ait pas de. Mosala mpe yango oyo yango na nde Nzambe nde apambola ministère mpe apambola bino nyonso botie loboko mpo na réussite ya groupe. Nzambe nde aboni oyo bayebaka wapi na mpasi place nde bayebaka directement bayeba bana bazolela awa onakuta mbongo eza te, banso bazali awa siko mpona kofuta mbongo mpona kobima. S'il vous plaît. C'est les urgences ici, c'est les urgences, c'est pas tout le monde. C'est pas tout le monde qui Bon, soki tokotika na néonat esili, le reste on peut entrer selon bango. Après, dans d'autres services, on comprend peut être On passe d'abord, on passe au niveau néonat. Bango bakosala bakabola na wana. Non, néonat awa, néonat awa. Il est où? Non, non, on a besoin d'un instant. Diego n'est pas ici. Non, il n'est pas ici. Ce cas n'est pas beaucoup touché. C'est tellement pathétique. On y va, on y va comme ça. On fait déjà. On y va comme ça. Attends, j'étais en train de me diriger de l'autre côté. J'ai eu à l'idée que vous étiez de l'autre côté. Je ne savais pas que vous étiez déjà là. Ah, ok. Il n'y a pas de souci. On peut aller là-bas. Non, mais ça va, on peut attendre. Merci beaucoup, docteur, pour votre hospitalité. MK, la Fondation Mike Kalambay. Alors, nous avions à cœur de pouvoir faire une descente sur le terrain, comme c'est le cas, assister quand même les vulnérables. Nous les avons dans nos centres hospitaliers, également dans certains hospices, dans des orphelinats, ça et là. Alors, question de pouvoir partager quand même quelque chose. Vous savez qu'avec cette pandémie, les gens sont confinés, c'est vrai, mais quand vous êtes confiné, que vous n'avez rien à mettre sous les dents, sous la dent, c'est toutes sortes de soucis. Ainsi que nous, raison pour laquelle nous sommes là, pour pouvoir faire quelque chose vis-à-vis de nos malades, de nos gens également. Nous avons pensé aussi à nous avons des domaines de santé, mais nous avons également quelques produits qui vont nous permettre de pouvoir faire face à la pandémie. Raison pour laquelle nous avons distribué quelques lave-mains. Aussi, nous avons du gel désinfectant. Voilà, tous ces bébés-là qui vont naître, voilà. Je pense que ce partage va pour nous être utile. Nous avons également nous avons l'eau, nous avons quelques boîtes de conserve notamment. Ça sera quelques exceptions, tout ça. Ce que nous avions à cœur de faire, c'est ça avec joie. C'est juste une petite contribution de notre part, ce qui nous aura permis d'alléger également le temps dans notre salon de personnes, également de patients. Bon, merci beaucoup. Je tiens au nom de tous les personnels et à mon nom propre, vous remercier la population. Vous savez que nous sommes dans une guerre où ceux qui sont en avant-plan sont les personnels soignants. Et vous savez aussi que euh, nous, sommes, nous sommes dans une précarité déjà. Et quand le malade vient ici pour Covid, il est interné pour 14 jours. Vous voyez, quand il est interné pour 14 jours, déjà il y a un confinement, les activités euh, sociales sont réduites, les activités commerciales sont réduites. On est obligé également non seulement de le prendre en charge convenablement du point de vue sanitaire, mais aussi s'occuper de son Les médicaments qu'il prend, qu'il prenne, doivent s'accompagner également de d'autres choses. En tout cas, nous sommes vraiment reconnaissants pour ce geste, combien louable, parce que la fois passée, nous avions lancé un appel pour les, personnels, pour les personnes de bonne volonté puissent venir nous aider également à lutter, puisqu'ensemble, je pense que nous allons lutter contre la pandémie. Et c'est toujours bien quand ça tombe chez les autres, mais quand ça vous prend vous-même ou un membre de famille, on voit comment est-ce qu'il y a un peu de désemparement dans les différentes familles qui nous viennent ici. C'est comme ça que euh, je tenais réellement à vous remercier. Le Seigneur vous bénisse. Oui, il n'y a pas de souci. Donc, euh, Il y en a également là-bas. Fungola mai, fungola mai. Merci. Faites ça au docteur aussi. Apambolaka bino, abakisa bino oyo ezangi. Nzambe apambolaka bino. Antuka papa Kalambay, Nzambe amonaka yo lere nyonso. Merci beaucoup. Nzambe apambola abakisa ya ebele po mikolo ekoya akopesa biso. Oui, allez là. Bonjour, bonjour. Vous allez bien? Voilà. Maman, je suis votre fils, Mike Kalambay. Je viens. Comment Merci beaucoup. Naye kotala bakoko na biso. Euh, comme vous le savez, baza bato baza le plus exposé na période oyo euh, na pandémie oyo ya coronavirus. Alors, tozali likanisi wana ya kosukola mwa ndambo na baye bazali lokola mpe makomi na Nzambe ezosenga biso nde boye na cadre ya fondation na biso fondation Mike Kalambay, c'est un principe conjointement na département na biso social na niveau église. Ngai lokola pasteur tosangani tolobi mpe tosunga bandeko nde boye tomemi quand même quelque chose. Administrateur oyo bozali boza kogere bango, donc tokotika nyonso na disposition na bino ya administration, bokoyeba ndenge nini bokoprendre soin ya bakoko na biso. Nde boye omoni toye na mwa biloko oyo, toza mwa article mwa ebele, toza na semo confinement. C'est vrai, mais moto aza confine, fo alie eloko te. Eloko bozodiembika ye na makasi, tozoboma ye. Alors toza na semoule, toza na loso, toza na spaghetti, toza na mafuta, toza na madesu, toza na sukali, toza na biscuit. Papa, Toza biso moko te awa, ata soki mokili ebwaka biso, me Nzambe asimbaka bana na biso mosusu tobota bazalaka libanda. Nalobaka yango mikolo nyonso na bi, ce n'est pas ayembaka abaki abi bon lelo ye mpe na kati na pasi oyo na maladi oyo aya mpe kotikela biso eloko ya kolia. Yango nayebisaki bino na bi tolelaka elaka te parce que Nzambe ayebi biso. Nzambe mpe asimbaka mitema ya bato oyo nakoya kosunga biso. Antuka mwana biso yeyo aza mosali na Nzambe, aye mpenza aye kopesa biso mwa sourire, toseka mwa moke na oyo ayeli biso ebele oyo amemeli biso. Tobetaka maboko, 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 melolo, melolo, melolo. Lelo oyo koko na bino ya mobali walinga koyembela Nzambe, wakumisa Nzambe motu na bolenge ye nyonso apesi po ayembela kaka Nkolo. Lelo alobi nga nakovanda boye te, bongo bapesaka pesaka pesaka pesa bongo nga nazala bakoko na nga nasala bango te. Lelo akoni aya na Kabinda na moto atindaki Mama Bill, Nzambe ye moko ezali na souci ya korepondre na makomi esantu mpe kobika yango. Bible ezali claire dessus, elobi religion ya malamu, boyambi ya malamu, kimokristu ya malamu ezali oyo mpe ezali kosunga basi bakufela mibali, bavieillard, baveuve, baveuve, bavieillard lokola bamama bakoko na biso, bana bitike mpe baye baza kobela. Nde boye na bokono ebeti mokili lelo, ezali mpe kobeta mabota na Kinshasa. Tomilobeli, c'est vrai, bato baza na confinement, mais ebele confinement yango bazolekana na bacondition moko difficile, parce que misala ezosalema, misala eza te, eza na mbula mapamboli. Oyo ezali mbula ya mapamboli. Misala eza lisusu te, bato bafandi nao na bandako. Voilà, chers amis téléspectateurs, je pense que boti kotala ndenge nini toti koaccompagner Fondation Mike Kalambayi oyo eza lokola première action bauti kopose na oyo etali situation tozoleka nango na mboka ya confinement yango toza Bonsoir également na bandeko nyonso, Franck azali awa, Bibi, je vois Matika Songo, Alvin Beya, mais pratiquement tout le monde. Je vis Jolicia, donc biso nyonso, en tout cas toute la presse, les amis, bonsoir. Voilà. Première question na biso tolingi toyeba. Merci beaucoup. D'abord soki Bible elobi azo épargner à l'excès ne fait que s'appauvrir. Donc eza mpenza likanisi ya malamu te de penser que il faut koépargner alors que ndeko mosusu azokufa, akokufa na nzala. Justement, na makambo ya confinement oyo, vous verrez que c'est vrai, toa confiné, mais misala eza te, bato bafandi na bandako, beaucoup des activités sont pratiquement paralysées. Alors ça fait que ebele, comme vous le savez, toa na Kinshasa, tovivaka, mama akei kateki, akoti zando, tout ça. Alors avec tout ça là, baconfinement oyo, bamiso bazolekisa yango aisément, mais il y en a d'autres oyo bazolekisa yango mais dans des conditions tellement compliquées. Nous avons été avec vous sur terrain, bomoni bino mona miso na bino. J'ai même versé les larmes parce que je ne pouvais pas imaginer place net tokomi là où on est allé voir des enfants là. Je n'avais vraiment pas imaginé que basituation ezalaka mpenza ndenge wana. Alors motivation ezala yango simple, bandeko na ngai, c'est tout simplement qu'il n'y a pas de millions ici, mais nous avons seulement voulu vivre un peu les Écritures, rester dans les Écritures. Bible elobi la bonne religion, c'est-à-dire kimokristo ya solo, naloba bien na lingala, ezali kokonsiste mpe na kosunga bandeko, kotala bandeko, ceux qui sont dans le besoin. Toza na bango na bahôpitaux, toza na bango na bahospice, ndenge touti, bavieillard, les orphelins, tout ça là. Donc motivation na biso yango wana, tolingaka tokabola esengo na bandeko bazolekisa mpe baconfinement, mais de façon un peu difficile, quoi. Voilà. Voilà, je pense que Vincent Tuluizi, nakoyebi biso eloko moko. Au jour d'aujourd'hui, soki tolobi mpena tobanda kobetaka ntangwa ndenge fo tolobela yango, kobeta ntangwa sur tout ce que nous pouvons faire à gauche, à droite comme geste de générosité, je pense que tokoma kosule bato, tokoma vraiment kosule bato. Je crois, par exemple, Bible ka moko moko na ezoloba il faut mokili emona babonnes œuvres na bino mpe barendre grâce na Nzambe. Sincèrement, loin de moi l'intention de pouvoir kobenda lokumu awa, parce que ici là, nous voulons que toute la gloire revienne à Jésus, parce que je dois d'abord vous avouer que tosalaka toujours misala oyo, tosalaka yango toujours, nous avons toujours fonctionné en tant qu'individu, en tant qu'artiste. Vincent Tuluizi, oyebi ki nabeta no solo, je peux m'éterniser sur Vincent. La presse, tolobeta solo. Nani namoni mpe Kapash TV avec Sani. Alors, tobaka bamama na biso na est ya Congo et patati patata. Ça fait, il y a des gens qui parlent de ça mais qui n'ont aucune idée de ce que ça peut être. J'arrive à Goma en 2010 avec tout l'orchestre, on fait le concert, on est finalement posa ematiki toke tomona bamama na biso. J'arrive, docteur Denis Mukwege, je salue en passant si jamais il aura l'occasion de nous suivre, ça c'est un père, quelqu'un que je connais personnellement, qui me prendra à la main. Nous sommes allés à Panzi, à l'hôpital de Panzi. Il faut voir ça. Je suis resté sous le choc, je n'ai jamais oublié ça, sous le choc 3 jours durant. Nabi makambo ngo ezalaka nde boye. J'ai vu des bébés, s'il vous plaît, hein? Bébé baviolé bébé, ozomona. J'arrive à Goma, à Île Afrique, l'équivalent justement de ce que fait papa Denis Mukwege sur Bukavu, mais cette fois-ci à Goma. Tolongwe kuna, nakei kutu kokutana ntina mama moko ya mwasi ya bablessé de guerre oyo awuti obotana, aboti sur place. Papa, bondela mpona mwana zwi mwana. Atuni kombo, kombo nini? O papa aza na kombo. Mama wana basage femme, papa aza na kombo te. Mama nabi te, kombo na yo, kombo na yo. J'ai Mike Alama qui a aujourd'hui peut-être 10 ans déjà. Donc c'est à dire que tosalaka yango toujours, tobetaka ntango te, mais nous avions quand même voulu que à un moment totika nanu kofonctionner lokola individu, tofonctionner lokola structure. Vous voyez, c'est comme ça que la fondation Mike Kalamba va voir le jour. Mais cette action d'aujourd'hui, on doit se l'avouer que c'est fait conjointement avec le département du social de l'Église, dans sa présence Ministries. Nous avons joint nos efforts ensemble pour que finalement tout fonctionne lokola eyamba, lokola Église ya solo. Rien que cela. Tosala quand même bolamu na bandeko. Nalingi mpe mokili emona ba bonnes œuvres na biso et rendre grâce na Nzambe ndenge Bible elobi yango. Voilà. Alors, Pasteur Mike Kalambay, okosunga biso mokie. Je vais le dire clairement devant tout le monde. Na profiter na question ya Bibi Kapinga que likambo ya politique, en tout cas, etraversaka nga mpenza bongo te. Je suis très à l'aise dans ma peau d'homme de Dieu et nakwayaka que appel na ngai yango wana. À moi, vous savez, la vie, elle nous réserve tellement de surprises que je ne sais pas si demain je vais être tenté à faire la politique, mais je pense que jusque maintenant là, bipai tozali na yo awa, en tout cas likanisi wana ezali te. Et aussi Bibi Kapinga, tolongola na makanisi na biso que, c'est-à-dire, c'est pour que demain, vous voyez Mike Kalambay candidat député. En tout cas, non, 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 c'est vraiment pas le cas du tout. C'est vraiment pas le cas du tout. La preuve, na otoyebisa que tobanda komene mwa bamisala depuis des années, on l'a jamais été, quoi. Il est possible. Pourquoi on ne peut pas seulement répondre aux Saintes Écritures et se contenter de ça? Vous voyez, c'est tout simplement ce qui est fait. Likanisi eza ya kozala na politique te, tout ça, rien à voir avec ça. Par rapport à bandeko wana bazalaki na nini na cachot, tout ça, voilà. Moi, je suis arrivé là-bas. D'abord, c'est la première fois nazo kota makolo na ngai ezokota na maison communale ya Kinshasa. Nayebaki te que, bon, sûrement ba cachot fo ezala kaka, mais nayebaki te ezala ndenge wana. Et puis on montait avec les bourgmestres à son bureau. J'ai été intercepté par bandeko wana, voilà, tout ça. Eke na motema, vous voyez? Eke na motema, j'ai dit, ah, tolukela bango ata moi quelque chose, batikala ata balia, tout ça, parce que nayebi bakana bango te. Mais on me fait part que eza bamisu baza ba infraction moko mineure. C'est-à-dire que eza ba forfait moko, soit bakangaki très tard, soit bakangaki ameli mwa masanga langwe, afingi moninga to ndenge nini. Eza vraiment mineur, c'est-à-dire le tribunal ne statue pas sur leur cas. Ça fait que eza ba amende tout simplement oyo ekoki kofutama, balibere bandeko. Alors bazalaki au nombre de 11, bayebisi biso ba amende ndenge ezalaki, tofutaki bandeko, baretrouve ata liberté. Malamu ozala ata confiné mais na ndako, parce que confinement oyo déjà ndenge eza boye, eza lokola mwa sorte mwa emprisonnement. Ozomona oyo moko monga na craquer confinement na train na obima. Alors sikoyo imagine ko au-delà ya période neti oyo oza incarcéré lisusu, ozomona un peu baretrouver ka mwa liberté, c'est la moindre des choses. Mais topesi bango toli à la fois pour que bameka koaméliorer, quoi. Tika koteka makaya makasi, tika koteka bazododo, tika tobuka mibeko ya l'état te. Voilà. D'abord, il y a un problème, tout ça mpenza amalgame te, parce qu'il y a un problème aujourd'hui au Congo, c'est que tokomaka kozwa bamakambo na biso, mimesano na biso ou bien ba pressentiment na biso mpe baémotion na biso, tokoma komema ngo na maloba na Nzambe. Vous voyez ça? Ce que à mon avis, naloba toujours que comme vouloir faire dire la Bible ce qu'elle n'a pas dite. Papa, nazokende no mosika te. Est ce que oyebi ke moto lokola roi David azalaki mosali na Nzambe? Nzambe aponi elenge oyo euta jeune âge na ye, mais amemi ye likolo ti kokomisa ye mokonzi, roi. D'abord ebandi na Hébron, akende ye na Juda, et puis plus tard amemi surtout Israël. C'était un poste politique, c'était un poste politique. C'est-à-dire que combien de fois nous avons vu, on parle de basi lokola ba Déborah, bazalaki bajuge. Bon, évidemment, juge, c'est un peu politique, mais baka ya ndenge wana eza ebele na Bible. Baka ya ndenge wana eza tellement, tellement, tellement ebele na Bible. Il est possible, et vous savez, même quand la Bible parle de dons, parle de grâce et consort, Bible elobelaka yango na terme oyebaka diversité. Il est possible de travailler pour servir le Seigneur les faisant dans la diversité. C'est-à-dire ozali pasteur, bonake mosika kaka te. Toke par exemple kaka awa, tomoni pasteur na biso Godé Mpoi akomi azali président ya assemblée provinciale. C'est-à-dire que mosali na Nzambe, mais voilà, il peut le faire. Politique, ozomona? Donc c'est-à-dire la politique au Congo est l'image du mensonge, l'image de la démagogie, l'image de tout ce qui n'est pas vrai, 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 vrai. Alors ce que ntango bato na Nzambe bazokota na kati ya politique, sikoyo bato bazotikala, atala ake kobeba lokwa bato oyo, ake kokóma na bizali ya bato oyo. C'est la difficulté que nous avons. Mais en réalité, Alvin Beya, je te l'ai dit clairement que ça ne dérange en rien, ça n'empiète pas la foi de qui. Dans son combat parce que. Je l'ai suivi plusieurs fois, je ne vais pas beaucoup parler de cet homme de Dieu. Beaucoup de respect pour lui, c'est un papa, mais je l'ai suivi. J'ai cru entendre na matoi na nga. Je pense que ebele bayokaki awa. Batuni papa évêque, ozokota na politique. Alobi, nazokota na politique te. C'est vrai qu'il traite des questions politiques, mais ye moko azoloba bino nazokota na politique te. C'est-à-dire euh, toconcéde yango nayoki yango na respecte maloba na ye. C'est-à-dire mais soki mpe akoki kolamuka un bon matin alobi non non nazoya c'est soki mpe akoki kolamuka un bon matin adécide alobi ah, falloir activement nakoti na politique kaka ye mabe mpe ezali te elongoli bomoto na nzambe te olobi no basutenaka eloko nyonso eza ya malamu vrai ou faux nayo soka faux Israël. Conscience na yo moko reproche quelque chose mais, mais, en, tout, en toute honnêteté, hein, en toute honnêteté, hein, toujours traite. Et puis en plus, voilà, toujours dans la question à Franck. Mm. C'est que Franck, quand même, tozui pe moi, tout meli quand même Franck. Oui, mais responsable que nous sommes Franck na ngai. C'est-à-dire toujours kaka mwa tamongo, toujours pe kaka mwa tamongo ya kosala mwa ekonzo. Ekozanga te. Franck oyebi naza na bambula boni na na mosala na ngai ya nzambe oyo na carrière musique ekufa pendant que je sais mais je dois vous avouer ça mpo nayebisa bino nazoyebisa bino c'est-à-dire que au delà musique ekufi c'est vrai l'avènement ya bamakambo youtube ekosort mais euh, bandeko na biso ya ba google art science euh, barécupéra quand même un peu moins situation mm. et je peux vous avouer humblement que je suis quand même parmi vos artistes les mieux payés na banini banini ba plateforme na biso de téléchargement c'est à dire franck euh, stemai mati kasongo c'est à dire que mpo tosala mwa ekonzo pendant toutes ces années mm. topartage bolamu na bandeko eza mpena problème te nabuki kese te nayibi mbongo ya leta te ezaka mbongo moko ya moke je pense que eza plus problème ya volonté eza plus problème ya volonté non mais je pense que to, oui tokoti na toyebi makanisi na bango te sûrement ke ebele mosusu bayaki na makanisi basala yango lobi biso toprécédé bango kaka nde d'un jour mosusu basala yango semaine prochaine mais aussi soki mpe esalemi te ndenge toconsidere yango kaka lokola euh, mosapi asali likambo nzoto mobimba ezala couronne ezaka lokola échantillon ya bayembi ya basali na nzambe. Mais j'ai appris aussi qu'il y a beaucoup des églises oyo bafonctionne boye. J'ai vu le pasteur Marcelo Tunasi par exemple, j'ai vu le prophète Joël Francis euh, et plusieurs autres pour ne citer que ceux-là, excusez-moi, je n'aimerais pas dire n'importe quoi. Alors euh, oyo bafonctionne mpe ndenge wana. Euh, donc voilà. Mais seulement peut-être ce qui étonne, c'est que peut-être Ntango ebetamaki te, mais on a mais vu. Moi, euh, moi, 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 question polémique, on dirait kaka yo na Fally Ipupa nde tokos. Ah voilà, ozomona par exemple, nabosani mpe moto mosusu ndeko na nga Fally. Donc bino mbale bolandisi vraiment donc et puis biloko ezongi. Non mais il faut ezonga parce que il fallait normalement tokoma tokoma orphelinat mona Selembao. Voilà. Vu l'heure et puis mbula ebeti. Donc on a journée ça carrément demain euh, tokosala yango. Félicitations également na ndeko na nga Fally Ipupa. Euh, euh, voilà, euh, qui a fait un très bon geste. Euh, tout louer yango en tout cas. Et je vais apprendre en dernière minute qu'il fallait, ça demandait même moi ouais, la contribution. C'est mon voisin le plus proche. Mais s'il était quelqu'un, mais fallait à peine faire sa contribution. Mais c'est une partie remise. Na, mais il y a appel Si, si. Non, non, to sort. Non, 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 même pas, non, même pas, eh, eh, même pas. Wana. Il n'y a pas de gens à remercier, par exemple, comme Maman Denise, Président Félix, Maman Olive, ça dépend. Non, non, c'est-à-dire que ceux qui toza na bato ya ko remercier. Voilà. C'est-à-dire, c'est-à-dire c'est tout le monde. Nous allons vraiment remercier tout le monde. Est-ce qui est derrière vous? Non, non, sincèrement, euh, ce n'est pas que quelqu'un nous a motivé à lui, non, kende, kende, sala, sala. Non, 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 vous resterez bokolukaluka. Bato baotalo na miso ya mibale, baotalo oyo wana ya kala na oyo ya lelo. Donc oyo ya lelo bato nyonso bamona ke bayebi. Voilà. Non, c'est-à-dire que euh, mokonzi ya mboka aza mokonzi ya bato nyonso. C'est-à-dire que baartiste oyo ba, ba, oyo approcha mpe pembeni na ye eza kaka Mike Kalambay te. Je ne vais pas citer de nom ici, c'est presque un peu tout le monde. Mais c'est vrai qu'au-delà de tout, euh, je suis un peu comme un enfant na kati ya ndako wana. Ah oui, ça on doit se le dire. Mais elobi yango elobi kaka bongo te, elobi kaka te ke nde yango allez kende sala sala, non, ça n'a vraiment pas été ça. C'est une initiative de nous-mêmes euh, na cadre ya fondation na biso comme je l'ai dit, mais aussi bana na nzambe oyo bazali awa toyebisaka bango tosunga tosunga ya mwa sac moko amemi ya mwa sac ya loso aye nango ainsi de suite euh, voilà. Dire grand merci à vous tous, euh, chers amis de la presse, pour votre disponibilité, votre cœur surtout. Vous en avez fait preuve, vous avez accompagné sous cette pluie, on est allé changeant de site, ça et là, mais. Kolemba te, toujours disponible. Naza tala bilongi, namonaka sourire kaka. Sourire na sourire, détermination. Merci beaucoup, ça nous a encouragé. Mais je voudrais kaka que nasenga bino qu'à chaque moment que nous aurons besoin de vous, restez disponible comme c'est le cas aujourd'hui. Merci beaucoup encore une fois de plus. Je crois que ezalaki tout simplement na makanisi ya ko répondre kaka na makomi esantu ndenge tolobi yango, tokabola kaka esengo na baye bakozala bazolekisa confinement na bacondition moko un peu plus difficile. Nzambe apambola bino. Je crois, nous croyons que ntango bamama, bakoko, bana oyo toti kovisite lelo batombola mingongo na bango epai na Nzambe koloba liloba, je crois que nous serons les premiers bénéficiaires ya bolamu nyonso, ya tous les avantages, toutes les bénédictions liées oyo ezali lié na geste oyo. Nzambe apambola bino encore une fois. Merci à tout le monde pour votre attention et surtout pour avoir été là. Toute personne qui nous a accompagnés d'une manière comme d'une autre, nasenga na Nzambe ya lola apambola ye. Merci. Machi Kasongo. Kasongo Machi. Machi Kasongo. Bon. Hé, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel à l'homme qu'on appelle Mati Kasongo Makas de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe.